Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matondo ya kokota elongo na bino sanza ya juillet 2022 boye malamu na manaka Kin Live bansango na mukuse yango yo. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo a rassuré peuple congolais na détermination na ye ya kozongisa kimia pe bokengi na este ko le Congo démocratique wapi Rwanda na mangomba batomboki bazali konyokola bomoi ya peuple congolais. Ezalaki na discours na ye ya le 30 juin mokolo moko sima bokundami ya kondo premier ministre congolais ba membre ya mbula matadi bazalaki nzinga mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo na conseil des ministres o esalemi en présentiel wapi mikano ya ntina esili kozwama 27 rebelles M23 bakwei pe biloko ya ndenge na ndenge esimbami na mapinga FARDC pe cité Tamugega ezali sécurisé sima mapinga ko Congo démocratique kolelisa lokito ya Masasi na ba allié ya Rwanda o bazangi makasi pe bakimi sima ko contrôler ville ya Kinshasa école de Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pona hotel sa manse tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobe masolo de tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi bipai binso bozuli bakwa kolanda bansango ya lokota lingala na nzela magazine proche de Kinois Kin Live édition ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a rassuré peuple congolais na détermination na ye ya kozongisa kimia pe bokengi na est wapi Rwanda na ba allié na ye M23 bazali kozongisa kimia bomoi ya bayi Congo démocratique atalisaki détermination na ye na discours ya le 30 juin mokolo ya lipanda wapi abengi peuple congolais ya kokoba na mobilisation sima mapinga FARDC. Notre pays fait face à une énième agression de la part du Rwanda. Pona mbala ya sika mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atangi Rwanda na mpwasa lokola babundisi intégrité ya mabele kolo Congo démocratique na nzela ba M23. Ezali na discours na ye liboso ya peuple congolais le 30 juin na libako ya bokundo li 62e anniversaire ya lipanda ya Congo démocratique. Félix Tshisekedi abandaki ya mboko kumisa etumba ya bakoko babundela bonsomi ekolo Congo démocratique kati na bango Patrice Emery Lumumba oyo ekolo RDC eyebi na kopesa limemia esengeli na kolengelaka matanga ya lokumu ekoka na kombo na ye na likambu ya guerre ya Est mokonzi ya mboka atalisi ete ekolo Congo démocratique ezali kobundisama na Rwanda o abuki mibeko nyonso ya boyokani ya bikolo na molongo kasi lokola mboka o ezali na bonsomi tokosala manso o mobeko ezali kopesa ndingisa mpona kolonga kimia pe sécurité pambate ezali priorité ya makasi mokonzi ya mboka atalisi ete ekolo Congo démocratique ebungisi koleka 10 millions ya population na ye pe ba million mususu bakima mabele na bango kolandisama na bitumba ya batomboki na ba terroriste o bazali kozwa lisungi ya bapaya kasi eleki atako congolais azali peuple ya bolingo pe ya kimia akoki kondima lisusu agression songolo pakalate lokola moyangeli mboka Félix Tshisekedi akundoli ekateli azwaki ya kobatela mobimba mabele ekolo Congo démocratique wana yekola panda ye pe a rassuré na bayimboka ete akosala manso o esengeli po kimia na bokengi ezonga pe kobimisa babundisi ekolo Congo démocratique libanda mindelo ya mboka mokonzi ekolo abengi bayi Congo démocratique nyonso ya kozwa likambo ya intégrité mabele ekolo lokola likambo monene pe motuya o tokoki kondima te kosakana na yango pe te na tina ya kolonga kimia na est mokonzi ya mboka atalisi banzela mibale azwi pe azali kotia makasi ezali diplomatie pe mapinga wapi na diplomatie amipesi longonia ya komona bikolo na molongo kotanga Rwanda lokola mobundisi ya Congo pe bokoti ya RDC na EAC oyo esengeli kotinda lipinga na este mikolo mizali koya wapi aboyaki komona ba Rwanda na kati lokola bazali kopesa maboko na M23 na oitali mapinga commandant suprême ami pesi longonia pona mbuma misala ya état de siège o esungi na kopindola masanga epesaka maboko na batomboki kolonga réduction ya masanga batomboki koleka nkama kozwa minduki na bango kobotolo bamboka wapi bazalaki kobika pe kokata nzela ebakisaka bango makoki pe bongo na bongo
mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi apesi longoni na mapinga bazali na bitumba oyo a renouveler confiance na ye elongo na ba service ya sécurité nantina na yango abengi bilenge ya kokota ebele na armée na Mbula Matadi mokonzi ya mboka asengi kopesa makoki to logistique ya malonga na mapinga pour komatisa bokasi na bango na terrain tolobi Thibaut Koyoka. Continuons à bâtir notre grand et beau pays. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Patrice Emery Lumumba azali héros africain pe mokolo bokunda minaye ezali elonga pona peuple africain nyonso maloba ya président Denis Sassou Nguesso ya République du Congo na libako ya matanga ya Kondo premier ministre ekolo Congo démocratique. Azali mokonzi ya mboka mopaya moko kaka o asangani na mokonzi ekolo Congo démocratique pe peuple congolais pour kopesa limemia lokumu na premier ministre Patrice Emery Lumumba 61 ans sima ya assassinat na ye na mululu ya matanga elengelami le 30 juin mokolo ya lipanda ekolo Congo démocratique. Mokonzi ya mboka Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso atikaki fololo ya matanga liboso ya kunda ya relique ya Patrice Emery Lumumba oyo pona ye azali héros national kakate kasi héros africain. Ce n'est pas une affaire de Brazzaville-Kinshasa. Lumumba a été proclamé ici à juste titre héros national. Mais Lumumba, pour nous, c'est un héros africain. Lumumba, c'est un héros africain. Pour nous qui nous réclamons du panafricanisme, ce jour est un jour mémorable, historique, inoubliable. Pour nous, c'est un jour de triomphe. Pas pour la RDC, mais pour l'Afrique. Nangambu nae Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali émotion makasi ya esengo komona bibliothèque monene lokola Denis Sassou Nguesso oyo azali témoin ya lisitwale ya Afrika komonisa elongi na mululu oyo bosimba ete kaka na sima nzanga jeudi président Denis Sassou Nguesso azongaki mboka na ye tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Kolomoko sima bokundami ya héros national Patrice Emery Lumumba ba membre ya Mbula Matadi bazalaki vendredi oyo nzinga mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cadre ya conseil de ministre wapi mikano ya ndenge na ndenge ezwami pona kozongisa bokengi na est ekolo Congo démocratique pe etamboli malamu ya mboka. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Oni abengami ya koyanola na ekolo Congo démocratique na likambo ya embargo ya minduki ozali ko umela kinomo ya lelo interpellation ezali ya ambassadeur chinois na conseil de sécurité ya Nations Unies. Kino tango nini ekolo Congo démocratique ekozanga kosomba mandoki to ba munition pona mapinga na ye oyo ezali kobunda na batomboki na est ya RDC embargo likolo na bango isingeli ekoya mbela to interpellation ya Xi Jinping ambassadeur ya Chine na Nations Unies likolo ya tribune ya conseil ya sécurité liboso ya ba homologue na ye pe bato ya ndenge na ndenge azoki défense ya ekolo Congo démocratique oyo ezali na se ya sanction epekisa mboka ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kosomba mandoki asengaki bosomi pona RDC na nzela ya makita oyo conseil ya sécurité epusaki embargo ya RDC kino na 5 juillet 2022 likolo ya mapinga kopekisa bai politique sanctionné ya kobembuka na espace Schengen pegel ya bavoir ambassadeur ya Chine na Nations Unies ayebaki na ko rappeler mokano ya conseil ya sécurité ya le 21 juin 2021 était embargo likolo ya mapinga ekolo Congo démocratique na résolution ya 1807-2008 était etali Mbula Matadi te kasi bato pe ba entité oyo comité ya sanction epona pona nini kino lelo Mbula Matadi ya RDC ezozwa kaka makoki ya kosomba ba munition te. Xi Jinping alaki soutien total ya Pékin ngo mokonzi Kinshasa pona kozwa bonsomi na likambo yango boyeba ete conseil ya sécurité etalisi préoccupation na bango na likambo ya bokengi na est ya ekolo Congo démocratique tolobi Thibaut Koyoka.
Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. 27 rebelles M23 baweyi pe biloko na manduki ya ndenge na ndenge esili kozwama na FARDC cité Tamugenga pe ezali sécurisé sima mapinga ekolo Congo démocratique kolelisa masasi na banguna M23 oyo bazangi makasi pe bapakati awa mwa ezate batiki nyonso etumba na ba FARDC opika pende epesoki olio tondite komekate batomboki ya M23 bachaki tembe bakutanaki na libende ya moto ya masasi ya mapinga ekolo Congo démocratique oyo bakotelaki ba rebelle M23 pe balie na bango ya Rwanda bisika babombamaki na cité ya Tamugenga na territoire ya Rutshuru na etuka ya Nord Kivu na butu ya le 30 juin pe le 1er juillet 2022 na etinda na bango ya kobatela bayimboka pe biloko na bango ba FARDC batelisaki bokasi wa ba M23 bakimaki pe tukumi bale na samboto 27 rebelle bakweki na bitumba pe mapinga ekolo RDC bayebaki na ko récupérer biloko ya ndenge na ndenge lokola minduki mitano marque AK47 radio Motorola moko PGR7 moko pe ba produits pharmaceutiques na ba casque ebele pe biloko misusu nyonso na kombo ya Rwanda o ezali kotalisa volonté ya mboka Paul Kagame ya kozangisa bayi Congo démocratique kimia mapinga FARDC ezali déterminé ya kobunda kino na suka pe eteni moko te ya ekolo Congo démocratique ekokende na maboko ya banguna boyeba ete cité ya Tamugenga eza sika awa na maboko ya ba FARDC pe ba betisete ete bakokoba na kobatela ba frontière ya ekolo Congo démocratique tulubi tiboko yoka bakopesa sango zela defense za mulai onyo seza defense Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. mikolo mizali koya basi ya zemi bakobota ya ofele ezala ba soins de santé ya ba nouveau-né ekopesa mape ya ofele elaka ya mokonzi ya mboka etelisami na libako ya discours na ye le 30 juin 2022 likambo oyo Dr Bunes Munganga mokonzi ya centre hospitalier pe maternité Clémence azali kozela bokokisami na yango pamba te na Congo démocratique ba soins ya santé evandi penza makasi te. likanisi oyo mokonzi ya ekolo président de la république azwi pona kosalisa ba mama ya zemi na ba bébé o bakobotama eza vraiment likanisi malamu pona kotala ba cause oyo tobengaka ya ba décès maternel et pa ya ba mama ya zemi na ba bébé ezobotama na kati ya République démocratique du Congo. Ce qui totali na ba valeur statistique ya étude épidémiologique to komona ke ba décès maternel lié à l'accouchement eza ebele pona bozangi makoki na basi ya zemi pe na ba bébé na kokende koluka ba soins na ba structure sanitaire pona yango mokonzi ya ekolo Congo na likanisi wana totondi makasi mais tokosenga na ye ke ville province ya Kinshasa ekoki kozala province pilote et pour la prise en charge ya ba femme enceinte na ba nouveau-né kasi kotala na kati ya ville ya Kinshasa tozali na ba centre ebele de gauche à droite oyo ba femme enceinte bakoki ko kende kozwa ba soins mais toki totali d'une manière générale na kati ya Congo ekolo Congo plus précisément dans la province, aux hommes qui situation sanitaire est tellement dégradée, basi bazoko quand même pas kokende na consultation prénatale. Pour nango tokosenga na mokonzi ekolo ke na likanisi wana ezala malamu pe kokoma na ba niveau un peu reculé na ba province. Kasi tokosenga pe na chef ya gouvernement oyo babengi premier ministre Sama Lukonde na ko marteler pour la décision ya mokonzi ya ekolo pour que ekoma vraiment effective pour na kosalisa ba mama pe ba bébé na makambu matali couverture des soins ezali pe moi pasi mingi na kati ya mboka Congo yango tokosenga na bakonzi na makanisi bazwi bameka pe kotala ba centre oyo ekoki ko gratifier ba mama ya zemi pour que ezala bien équipé pour na kosala
makambo oyo konzi ya mbulamatari ya sengi na mondenge esengeli. Biso tozali ba entrepreneur oyo tokoki kozwa pe aide ya mbulamatari pona kosunga pe population na biso. Vraiment c'est vrai que mokonzi ya mboka a promettre biso na makambo matali gratuité ya prise en charge ya femme enceinte na nouveau-né, mais tokosenga na ba mama o nyonso baza na bazemi bayeba ke kozala na mukumba ya zemi ezali déjà problème ya santé publique. Pona yango bazela kaka gratuité ya gouvernement te, baluka ba centre o ezali nzinga na yango po bakende ko se faire consulter bayeba ndenge nini akoki ko vivre pendant 9 mois na grossesse na ye avant apesa biso bébé o tozozela. Baka vraiment négligence pas journaliste eza ebele. Koki koloba qui se dit d'abord il y a pauvreté aux populations à Zanango. Il arrive à des fois toujours qu'on enregistre des décès pour moi si à l'équité na période où tu as consultation prénatale. Donc moi si avant à Botafo à passer la consultation prénatale. Consultation prénatale wana et c'est passé à plus ou moins na 3 étapes à 9 rendez-vous. Na premier trimestre où ils ont couvrir 3 premiers mois et sengeli que moi si akende kokutana na docteur naye ayeba ko faire ko examiner ye poto kokakoyeba grossesse wana ekotaki na date nini et grossesse wana ezoleka na ndenge nini. Donc tobenga ngo période ya datation ya grossesse parce que premier rendez-vous ezo permettre na médecin na ko dater grossesse pe na ko projeter date probable ya accouchement au mois si ya ko bota. Pona yango médecin a kosenga mwasi aleka na examen général, asali pe na examen gynécologique, asengi ba bilan paraclinique puis na ko réaliser échographie oyo ekoki ko permettre médecin ayeba ke na grossesse oyo ya premier trimestre eza na ko évoluer malamu. Na makambo oyo tozokuta nango na milieu oyo tozosala mosala vraiment kozala susu tokopesa susu matondi makasi soki tozwi ba bailleur de fonds oyo bakoki kosunga biso na mwa eloko ya ndambu pour que tosunga ba population na biso. Tozokuta na makambo ebele na ba milieu tozosala ezali kaka basi ya zemi te, ozokuta na mutu aza maladi mais azozanga mbongo ko se faire soigner. Parfois mutu azobimela na 1000 fois bi papa docteur salanga examen songolo. Or examen eza docteur mutasengaka et pas malade, mais le malade azoya ko senga médecin ke bo salanga examen tel. Soki tolandi na sima nango tozomona ke malade wana azana mbongo te. Okoki ko sala ye examen, o gratifier o sali examen gratuit, o sali malade prescription po ako somba kisi eza pasi po malade à disposer ba moyen wana. Toko senga na ba nyonso balinga ba congolais, na ba nyonso balinga ko sunga peuple oyo eza na kati ko souffrir na ko soutenir œuvre sanitaire na ba oyo batie ba structure médicale na ba zone un peu reculée pour na ko promouvoir santé pour ko sunga population na biso. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Baimboka Congo démocratique bazwami na est babengami akozala na Elikia pambate elongo na Nzambe to kolonga ndela ya honorable Néron Mbungu le 30 juin 2022 wana ye côté ya na paroisse CAC Lembagar 1 na mululu ya Kojeko. Évangéliste itinérant Néron Mbungu azalaki mobiangami ya lokumu jeudi 30 juin na paroisse CAC Lembagar 1 ezwami na commune ya Kisenso pona kote ya liloba na Nzambe na libako ya bokutani ya famille Kojeko pour Kin Central. Misa kotondo Nzambe lengela maki na libako oyo ekambe maki na révérend Jean Lelo Lelo mokambi ya Lingomba pe mokambi ya district ecclésiastique Kin Central. Na matea na ye azwaki na buku ya psaume 113 verset 1 évangéliste Néron Mbungu abengaki bayembi na nkolo ya kocha maloba na Nzambe na misala po batika la libela na connexion na ye. Kojekonde esangisaka ba choral nyonso plus de 50 choral o bana pool na ye basangana na journée le 30 juin uniquement pona koyembela Nzambe. Lelo ngai nazwi chance ya kozala orateur ke bato yo bayembela ka Nzambe bipai nyonso bozali. Il faut boyeba que avant tout bozala ba serviteur de Dieu. Et un bon serviteur de Dieu, un bon chanteur qui est serviteur de Dieu, il faut alinga maloba na Nzambe.
il faut avoir une vie à jeûne na prière, il faut avoir une vie à offrande, vie à dîme, vie à action de grâce, il faut avoir la connecter, il faut avoir un respect ya texte oyo maloba nzambe lobeli. Mfumu Abanga Moyo a profité ki kotombela anniversaire ya lipanda elamu o ekolo kundulaka le 30 juin mbula nyonso na ba congolais. Apesa ki pe maloba ya Elikia pour la population ya est victime ya bitumba ya Rwanda contre RDC. On a souhaité anniversaire ya bien ya indépendance pour le peuple congolais nyonso et en particulier pour na mokonza mboka. Bande ko na biso bana na est bien que bo za nali panda lokola biso te siko toko tambola toko mela parce que kuna manduki ezolela boza na bitumba ande bandadi bozo kima boza na kimia te mais il y a un temps pour tout bovanda kimia elike na biso epai na nzambe. Matéa évangéliste itinérant Nero Mbungu et Ambamaki na Esengo na Kojeko etalisi mokambi ya chorale. etalisi valeur ya kozala moyembi pona bato te mekati na kolo. Alors valeur ya moyembi na musaleli nzambe pe litomba nini nga kozwa tanga azosala ngo malamu. Na Esengo nde molulu ya bokutani ya bayembi ya famille Kojeko esukaki. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Conseil ya wenge musique 4x4 tout terrain et longi sami na stade de martyr o etondaki lokola maki ba fan ya wenge ba sepeli makasi pe batalisi etezali signe malamu po na bomoko pentombwa ya mindule na ekolo Congo démocratique. 4 koyenguma mokonzi Kinshasa ezalaki ya koningana makasi koleka kaka pona kokundula lipanda ya ekolo Congo démocratique te kasi pe na tina ya kolonga esika na kati ya stade de martyr pona ko vivre mobange na concert ya wenge musique BCBG 4x4 tout terrain 25 ans sima wapi bakinoa pe bautaki bipai na mokili bawelaki bikuke ya stade de martyr oyo efungwamaki uta tongo ya le 30 juin 2022 décidé ya komona pe koyoka ba ange adorable balingi mindule batondisaki stade lokola lisano ya ba léopard na batoji ya bazuzi nde ba leader ya clan wenge bamataki na podium na esengo ya stade mobimba. Mindule ebetamaki wapi héritier Watanabe azalaki invité pe ayembaki elongo na baidole na ya wenge muzika. Bakino oba mwesaki elongi na mindule ya clan wenge batalisi elongi na bango ya koyoka pe kozala na moko ya milulu ya munene ya 2022 bapesi longonya na la police yengo mokonzi Kinshasa pour la sécurité. Bon, on a félicité d'abord l'initiative à Wenge pour être biso d'abord ko sangana ezelo mo pena elongo libiso complexe ko pensa na Wenge comment qui trop net que sujet mo boke moi c'est bazo kabona et puis ça qui tribalisme na mboka union fait la force makasi ce qui ezala rara bongo c'est bien mutu moko ta zoki o chombo bungi bon ça va tout le monde ma sécurité malamu okenaki na mutuka au parquet ba si au jeton ya pango ya la police au parquet mutuka na yo batie sécurité OK okoti mai babambi yote masuba babambi yote moyibe salamité aux téléphone aux pelisa aux quoi donc aux sur la téléphone normal la carte stade na ba été sima ya stade de martyr yengo mokonzi Kinshasa mansa musique ya Amadou Diaby et laki ko betisa wenge musique BCBG 4x4 tout terrain na stade de France Tolobi Tiboko Yoka Ndombolo Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bafani ya wenge muzika 4x4 batosaki malako ya minganga na oetali bokono ya coronavirus. Confirmation ezali ya équipe ya riposte pambate basusu basilaki kozwa mangwele. Concert ya wenge muzika 4x4 ya jeudi 30 juin ezalaki libako pona équipe ya riposte contre Covid-19 o ekambemi na Dr Jean-Jacques Muyembe ya kosensibiliser bakinois na botosi ya ba geste barrière pe kozwa mangwele pona koboya kozwa pe kokabola bokono ya Covid-19 o ezali solo yambo ya koyingela na stade des martyrs ba fanatique ya wenge bazwaki ba masque ya ofele ezala ba policier lokola ngai ndenge naza l'état nayebisi bato nyonso esengeli balata yango mpo biso tofandaka na bato ebele tosi tomoni barealité na baresultat ya makambo oyo
bango bakoboya me ebele tosi tomoni bakufi na bamosusu babeli eza ya solo maladi ezali esenge kose protéger basusu baprofitaki kozwa mangwele contre coronavirus mpona komibatela. Bon nga moko na sepeli mpona zwa vaccin mpona za libre ata baaffaire na nga makambo mosusu nazalaka libre mpo edérange nga te mpo na moi mabe ya vaccin te mpo partout dans le monde namonaka bantu bazozwaka vaccin eza na problème te yango nde mpe nayebisa bando na biso baza na cité so baza mpe na chance ya kozwa vaccin baprofite bazwa vaccin eza bien. Bosimba ete nsima mosala oyo équipe ya riposte contre coronavirus esepelaki na bizeli ya bakinois mpo selon bango batosaki bageste barrière na concert monene oyo ebetami mokolo ya 62e anniversaire ya lipanda ekolo Congo démocratique. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Chancel Mbemba a commis libre ya kocha mokoloto na club Oalingi pour contrat ya international congolais PFC Porto et Sili Sima ya kosala 4 ans na Badrago ya Portugal na message na ye ya ba adieu Chancel Mbemba tikali reconnaissant na club ya Portugal. International congolais Chancel Mbemba Mangulu akabwani na ba Dragons ya FC Porto ya Portugal pambate contrat na ye ekomi na suka pe défenseur congolais akokisika awa kotia mokoloto na club oya lingi. Chancel Mbemba oyo bayi Congo démocratique babenga académie atalisi na nzela ya page Facebook na ye ete Porto etikali libela club penda kuna ye kokabwana ezali pasi kasi ngonga ebelemi pona ye ya komeka nzoto bisika mususu. Apesi matondi na président ya Porto pe comité na ye mobimba na staff technique pe staff médical mingi koleka na ba supporter ya ba Dragons oyo bakoba kitango yiso ya koyembela ye pe kotindika ye na club na elonga boyeba ete Chancel Mbemba Mangulu alekisi ba saison minei na Porto 2018-2019 2019-2020 2020-2021 pe 2021-2022 alongi ba titre pe ba récompense ya ndenge na ndenge lokola Liga NOS 2020 pe 2022 vice-champion ya Portugal 2021, molongi ya Coupe ya Portugal 2020 na 2022, na Super Coupe ya Portugal na 2022, alonga titre ya meilleur défenseur ya Liga NOS na 2020, pe na 2022, azali na kati équipe type ya saison. Koyoka ba source ya malonga, Chancel Mbemba Mangulu, aza na short list ya ba club ebele lokola, Naples, Olympique Lyonnais, Olympique de Marseille, Beşiktaş pe misusu. Tolobi, Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Fils-Teme Ngondo, président de la Fédération congolaise de Betestabal, atonisami na esengo pona réussite ya tournoi intercommunal oyo bilenge basi ya révélation balongaki kasi ya sengi ete discipline Betestabal ezanga te na 9e jeu ya francophonie. École Congo démocratique ekundulaki le 30 juin 2022 62e anniversaire na Yeli Panda pe pour la Fédération congolaise Betestabal ezalaki libako elongo na partenaire na bango Sikomine ya kolengela tournoi intercommunal oyo esangisaki ba club ya ba district mine yengo mokonzi Kinshasa Funa Changu mo amba pe Lukunga na terrain adi na commune ya Bandalungwa sima ya kondongwana bilenge basi ya révélation ya commune ya Kalamu nde balongaki na bokasi nyoso tournoi oyo na esengo ya coach na bango Francine Wasson apesaki matondi na Fekobet pe Sikomine na soutien peu ba effort wapi bazali kozela tournoi inter Kinshasa. Match betami bien et le meilleur a gagné et on peut sa remerciement plus dans notre partenaire Sikomine pour na action na ye. Merci beaucoup na fédération Mobimba pour na démarche bosali non fédération vraiment félicitations aussi à vous. Coach Yaba Sisters Yansele club ya été nona ya Kinshasa abenki bato ya mitelo malamu ya kopesa bango maboko. Eloko tokosenga mike na bino bo soutenir ba jeune oyo baza vraiment na talent makasi. Na komona réussite ya momekano yango Fils-Teme Ngondo président ya fédération congolaise Betestabal a encouragé ba club pe apesi matondi na Sikomine pour na soutien
asengi na bakambi ya masano ya kopesa nzela na Bethesda Bal ya kozanga te na 9e jour ya francophonie pe kozala na ba états généraux ya masano ezali koya na cadre ya indépendance to sepela ki biso Bethesda Bal masano ya mboka discipline wa sika to organiser ki journée au rencontre le 30 juin pour to célébrer indépendance na biso. Alors, dans la journée, bateau va participer qui vraiment tous les 4 districts qui a vu province de Kinshasa ils allaient qui représenter. Parce que ça la moi ba difficulté belé tout ça lango auto rencontrer au moins si commune ayaki en aide pour la biso côté la batilette na biso moi enveloppe moko pour na encourager bango na discipline o. Toujours là c'est un appel na ba eli ya ba différentes communes. Il y a Kinshasa parce que tous a vraiment représenté dans la commune sur Kinshasa. Tous un soutien et puis tous remercier encore si commune a continué na biso par rapport à l'objectif auto se fixer qui il y a organisé le championnat intercommunal de Kinshasa et puis il y a un moyen de participer na jeu à francophonie. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande magazine Kin Live le suki tozala ki ne sengo ko présenter bino ango pe to tombeli mbotama elamu na Miguel Tawaba oazeli ko souffler na bougie moko de plus na bomo inaye magazine Kin Live et tombeli mbotama elamu Miguel Tawaba Kin Live lelo soki elongi ezali na bokasi ya Fabrice Bengo Josué Biswese pe Israël Bonjali botika na kimia na bota na bino. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.